Les antivaleurs ezali makambo nyonso oyo touti nango na libanda, tokotisi yango na kati ya lingomba. Biso tozali koloba mpo na kodenonse yango de façon que changement emonana epai ya mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani. Biso toyekoli na lingomba ete soki Nzambe alobi likambo, ce qui veut dire likambo wana akangeli yango motema, akangeli yango motema, amoni ete solo na yango ekomi na ngbende na ye, amoni eke bapaster basali mosala, bateyi bateyi, e likambo wana ekatisi baplafond, ekomi na ngbende ya mokonzi ya bule, ekomi solo na yango ekomi na kiti ya bonzambe. Yango Nzambe alobaka. E likambo oyo ya defile ezali mabina te. Likambo mpe oyo ya bandeko na biso oyo ntango nyonso soki bazali kodirige na baconcert, tokotia mpe quelques images ya baconcert na biso ndenge elekaka. Ntango bato badirigeant bazali kodirige na concert, ezala concert ya fliki, ezala faki, koreki, jeteki, dirigeant, bamouvement nyonso, association oyo tozalaka na yango na kati na lingomba, ntango tosalaka concert, badirigeant oyo badirigeaka na baconcert wana, comportement wana bazwi yango wapi? Comportement wana bazwi yango wapi? Bakonzi ya bamouvement, association mpe service, soki bozali kotolere mabe, ce qui veut dire bino mpe bozali mabe. C'est-à-dire motu oyo azali honnête, motu oyo azali sérieux na likambo ya Nzambe, mabe elekaka na miso na ye te, il faut abetela yango sete. Etango bino bozali komona ete oyo likambo oyo euti wapi, ntango ekoti na lingomba, botiki yango, esalemi lelo, esalemi lobi, esalemi lobi wana kuna, bozali koexpect nini? Nsima na yango bozali kozela nini? Banani bakoteya na place na bino? Ntango ezali concert ya fliki, eke badirigeant ba ya fliki bazali koya kosala baincantation liboso ya bakonzi na bango, liboso ya baflutiste, e sous prétexte ya koloba ete tozali kodirige, dirigeant adirigeaka ndenge wana. Ezali makambo oyo tozali kokotisa. Mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani asi alobi na biso ete oyo tokotisaki tobimisa, oyo tobimisaki tozongisa. Posa na biso ezali nini? Posa na biso ezali crédibilité ya lingomba na biso, ezali na banorme oyo bapapa batikaki, mibeko, bolingo, misala. Kimbangisi asalaka boye te, Kimbangisi abinaka te, Kimbangisi makambo nyonso oyo ekoki kodésactive biso na connexion spirituelle na tata Nzambe, tosepargne na yango mpo tozala connecte, tozala basantu liboso ya papa. Tokoki kobelelaka te ntango nyonso ete papa azali Nzambe, me misala na biso ezali ya bana na Nzambe te. Tokoki kobelelaka te ntango nyonso ete papa azali Nzambe, me bizaleli na biso ezali ya bana na Nzambe te. C'est-à-dire posa na biso ezali lokola tozali na Nzambe kati na biso, e biso tose comporte digne mpo Nzambe na biso azwa lokumu, mpo lingomba na biso ezwa lokumu. Bizaleli ya badirigeant pendant baconcert ezali bizaleli euti wapi? Bakonzi ya bamouvement, association mpe service, tokobanda kosolola mikolo oyo ngai na bino mpo ete totala makambo oyo ezali koyokisa lingomba soni, totala yango ndenge nini tokoki kobongisa yango. Toutaki mpe kolobela video ekolanda, bokomona yango. Tolobelaki mpe likambo ya defile ezali mabina te. Ozali kotambwisa bato, ozali kotambwisa bandimi, ntango omoni ete bazali kobina, meme na repetition okoki kopamela bango te, meme na ngibone okoki kopamela bango te. Est-ce miso na yo responsable ya mouvement, association mpe service, miso na yo ezalaka ya kokufa ntango tomonaka bana ya jeteki babinaka? Miso na yo ezalaka ya kokufa ntango omonaka bana ya dirigeant babinaka? E miso na yo responsable ezalaka ya kokufa ntango omonaka bandeko na biso ya fliki bazali kobina? C'est-à-dire responsabilité ezali ya biso ya kointerpele bandimi oyo tozali kotambwisa na bamouvement, association mpe service ete mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani apekisa mabina na kati na lingomba na biso. Voilà batata bamama, makambo oyo tolobaki ete tokobetela yango sete mikolo oyo tokobanda kosala bavideo, surtout à ce qui concerne les antivaleurs. Ntango ozali kosala makambo na yo, yeba yango ete bakofilme yo, okofilme biso, tokozwa bavideo, tokotia yango mpo na kotuka yo te, kasi ezali à titre ya baexemple. Bavideo ya kolanda mpo na botala quelques comportements ya biso bakimbangiste oyo ezali kofingisa mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani, oyo mpe ezali kofingisa lingomba na biso, mosala oyo bamvala bamonelaki mpasi. Yo na ngai tolingi kotyolisa yango na mokili, tolingi kobebisa yango likolo ya basentiment ya bonzoto, likolo ya basentiment baposa na biso touti na yango libanda, toye kokotisa yango na kati ya lingomba ya Molimo Mosantu po ete bato batuka lingomba oyo, po ete bato bafinga lingomba oyo, bato baloba ete tokomi ndenge moko paske bino mpe bobinaka, tokomi ndenge moko paske bino mpe botosaka lisusu mibeko te.